les défauts dans la trois lois. Showbiz, au transféré dans ma soco, ou bien, Papa Wemba Koufara ni banda ni kolo. Papa Wemba Koufili waya defa o lokoso mbongo azaki na poto do bela amonika concert akeyi po chambo na poche. Lokoso dozi c'est une science qui étudie les lokoso zana ebisa. Defa o lisusu alandika le même liwa wana. Sikoto kolobani na proverbe do lobaka mutu aliki muninga na mbongo azate. Mutu nyoso akundama na mbongo cotisation. Ozo comprendre. Prince Penga finga la bato azo Prince Penga. Akoyana bokete. Prince Penga uta bambanda ka mutala ta ba nefi poule versa violé pantalon dire bato aseka. Akoyana bokete. Sur Rachidi News TV, mesdames et messieurs, Boza et Belé, Libosoa Betando Nabino, merci beaucoup de la confiance déjà. Oboko Salakanga Mikoloïso, Rachel Gikanji, la perle rare de la presse, la baleine de la presse congolaise. Un grand merci à tous nos abonnés, mais également à tous nos partenaires partout dans le monde. Là, je vois un partenaire privilégié, Serge Kusanika, depuis Bundes, Bananosa Bundes Longo, Nyanabino, Bana, ya Canada. Là, je vois un grand frère, Gastino Mangala, merci beaucoup. Un grand frère, pas comme les autres, Gastino Mangala, hein. Et Mobala Makasi, Nakata Canada, il n'y a pas deux comme toi, Nakata Canada. Merci beaucoup déjà, oh, basi, s'abonner, merci beaucoup, na abonnement, Nabino. Et, bah, oh, nan, bah, Koti Famille Rachidi, News te boko taka déjà parce que ah tous la ka na makamba kitoko ya malamu lelo to yambeli bino moto nga na kokoka ko présenter te mais bino ne boko découvrir yena ye ensemble présentation ko za vraiment ya ye mbote ndeko mbote boni santé santé PPRD PPRD ya PPRD te bona koza muta PPRD te soza muta PPRD foza na maseke la ki parti moko ya bandoki na za mutu pe ya fatite na za ka komunite moniere bazote moniere za dotation ya IDP cité moniere bazote kana wenze mutu pe ko la ta moniere eh na bi mutu ko la ta pe moniere me ozano muta fatite papa wemba beta ka moniere depuis kalava tiseke di le pera betango. Depuis kala papa Wemba idéologie te papa Wemba pa betango o siko ya forme to bengi forme te to bengi forme géométrique te to bengi uniforme te to bengi forme ya forme ya ona beti zabolongo ezana mutuna ngai présentez-vous batu baye ba yo déjà comme on nga kala ezalaka analyser raisonner formateur entraîner l'idée des rois de roko matino roi zingankufu porte parole en nzambe nzamba vitesse kolonteka les défenseurs d'Afrique molobela ba congolais na longola pona forma ba analyste ba bimata nga na formé ba Daniel Safu ba bimi ba to ebelo yebisiko na cote na tikala mukuse analyser raisonner autre m'a dit locataire nzambe camarade ya Yesu ba Angelou Gabriel ba misana nga kopa lola na lobaki Denis le sina mukuna batikela ngai ngane muna futira wa chambre salon na lola ya mwana makambo nzambe talinga Ebi makombo no so pesi anata mutu mwa kangi mako te bakangi na bi ya kala te na bandela ya kala lobi na ya kala na sika to na bandela li su papa yoka ya kala zalagi analyser raisonner formateur entraîner l'idée des rois de roko matino roi zingankufu porte parole nzambe nzamba vitesse kolonteka les défenseurs d'Afrique molobele ya ba congolais wane zaki ya kala na
tongoli sikoyo koma analyser raisonner autrement dit locataire nzambe camarade ya Yesu bangelu Gabriel ba misananga kopa lolo no bayi mukuna na Denile sibatikira mpwanga ne na ojela mama nangai makambo ezandeli kambo somo nde ya pasi nde ya donc tellement que ngai ko franchement analyser olongola menga na bingoka analyser ango ka wana locataire nzambe locataire nzambe makamno so lobiko nga hein en tant que journaliste et continue en haute ébimité mais tout aussi calawana te to solo là donc le bil locataire en Zambie boni boni ma solo na nous yamboka poto yeba poto kota na moi mozinda makambo na biso pour na yebi que locataire en Zambie c'est qu'ozo ko amel ozo gérer nuance na gérer la tout donc locataire en Zambie na gérer tout to lo to sala lokola to sala lokola bilan ya président Tshisekedi aya neo ndeke to komina 2022 si 4-0 aji 5-0 donc 0 moko e bakisa misusu bila 00 1900 gouvernement warrior 00 oyambi analyser muta vérité muto basomba ka ete nene nazabo epona ebiso kofelo midali ngai ka zwanga ko kangate po mbongo na senga ya kokate we ranson bajibe mpya na bato belenyo so bakokate siko analyser za ka muta tout droit ngana za ka neti binote ko banga ko kotela mutu teto ebiso bila ya gouvernement warrior miyibi nanu gouvernement warrior et puis tout 00 gouvernement to bengango gouvernement warrior mengana obengango gouvernement match à radio bazali ki na 4-0 ba comme na 5-0 5-0 to baxi bango moko na ndenge ni po bazo kokate oyokate gouvernement match à radio ngana obengango match ya radio ebike kala na Congo mutu bano potana na bokechu za inga mais lelo na monique bokechu moto ya yambwaza na raison makambwa za prophète de la nation do ya mona kaliboso biso tozo mona na kote liete mena makambwa lo bagi finga mo bokechu finga azaka na raison azane na raison to za démocratie prince penga finga wa to aso prince penga akoyana bokechu prince penga uta bambanda ka mutalata ka banefi kule versa violet pantalon dire bato aseka akokaina bokechu bokechu siko wa monaka aleki ba prophète bele biso siko to banda omona te yaona on menatali bwinga bokechu danse pona bona nina sutuka ka bwina ta na wester o bokechu atini abia na daka somba yo te basomba ka yo na mwadi dola analize basomba ka ete okoka ete te nazo kotela ebo makasi te pona nini makamba bane ko loba ngane na bano kongo mobimba muto a kontra ka bokechu za analize bokechu ebike muto yo soka fungo Nzambe ya kwa kusela ndi kwa hivyo lambo. Soka fungoli linga danze. Mena yeko tala ke azana ye na rezon. Makamba lubaka. Siko na pese rezote. Nga soko zana rezon na opesa. Na hivyo guvenema. Soko tali. Tangu prezati seke da zwagi pouvoir. Nazaragi kukote la ye na bandai kulanda. Na kasagi na kumona makamba bien. Na yabo ye. Te babe ngangate. Nga zana posa babe ngangate. Nga nazalo kwa furumi. Na lukake intere personete. Na lukake intere general. Soki analize razo dame fufuna pondu. Kongo mubima ba dame fufuna pondu. Na bi gouvernement warrior oya president Tshisekedi. Bazana 0-0-0 na baksi bango 0 lisusu. 5-0. Do itobe ngango gouvernement match à radio. Match à radio. Do yo ba lobaka yango te basalaka. Analyseur toko tama muke to ebi ke tozali na sangwa mawa oyo tozali na ebembe ebi ke tozali na ebembe dai national. Dede national et tozan a day national et day national les arabes. Oh, quand même, à Koufi, à Zan. Day national les arabes. Batou, Babaneko Katsa Braza, Bakouina Maï, moi dis, day national. Batou, Bazalagi Kotomoko, Bakenegi, Bajouer, Bakenegi, Babet, Abale, Pona Congo, day national. Oloko pa bakufi pona bate nani tolo babie nani ndeko na biso defa akendagi contrat privé akendagi ngo pesa na konti ya muziki te poso ka na konti ya muziki mbe a retrouver ki atana de musiciens football sembola kabino oza ka mutu soka kufi bokomo lo baka malamu ne mabe na ebolobite defa akendagi privé na lokoso ya mbongo alingali ya mbongo ye moko kotake kufa ye moko amemi ba montana te amemi ba tute akendaki ye moko voyage privé souci na yo yangwana mais toza quand même na day hein toza quand même na day analyser to lo banali kambo boni nanu situation non ya matanga ya defa kufi boye yoka voilà. Defa kufi boye defa komi na Cameroun place akendaki producteur azana
passeport ya défaut pas biso demande au sola ne binga zanga na lufumbo mouye ba sola na ekole ka jour moko te ba sola na lufumbo te défaut autant à sentir malade a comment ça producteur te fona zonga Congo bo pesa passeport passeport e monana te ngana e biso te défaut ku fi bongo so hotel na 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 nani ndenga et puis tu e bomake po azwaki contrat a fêté kuna il fallait même ba musicien abeta bandule ya yemoko yebika ndenge zala yeah. Mais sikoyo tango abzui maladi makasi mutazaki peme nete erera saki tango passeport ezemo na te fala yaka kana aeroport acha makelela mata meye lo kwa passeport mona ite defa o yemoko akufina be étranger tout makambo elekeli eto ebite so ba bete to nga corona to ko yeba wapi so ba bete di a mine da zelate to zolo ba et puis zuzu ko lo defa azaka na corona te fotala defa li susu asala ka phobie phobie so ki phobie to ki nini phobie ceux qui font bitch, ceux qui font bise, ceux qui transforment ma, hein, tout ça là quand vous êtes lobby, c'est font bitch, ils font bise, ceux qui font bise, boya, show bise, show bise, abandon au temps, 3h35, abandon. Show bise, on va vous expliquer bas tous les années. Et alors moi la mobile, bas tout transformer na masoko, copie bas transformer na masoko, bas pêcher au déimeble, bas transformer na masoko, bas pêcher au 3 camions, bas transformer bas bêter, mais n'importe transformer la base, mais c'est quoi Yassim, c'est quoi Maïwana, ils ont obligé à vous coter moi la mobile, ils teke l'imbissom, ma boucle est sale au transistor. Wana to kenan na débat na tozana 3 sources voilà. Na corona na anade deuxième fois des fois au bakosela e makambo wana Congo na ba musicien ko banda na bébé chandati na kofiolomide po des fois tanga zaaka ba wenge ba nae ko yokana te ba kofi ba nae ko yokana be bando yokana ndenge ndenge te des fois lo kwa zaina succès mingi ali ayoko zo copy ya ko kende Tanzanie tanga zi copy ko kende Tanzanie président Kabila ye ko kota o ya mukie Kabila fils. Allez, bah, conseil magambo, des fois, lobby, que, Kabila, d'agi, chauffeur, na, des fois, on voit, mon Congo, à qui mi 20 ans, qu'on a, allez, bah, on va t'y à Barini. On va n'y j'ai, bah, bêta, ba bete mbata de fois le roi na mukongo abangaka bangaka atikali kuna 20 ans le bango ba renew to moni ba vibrateur ba bimi ba bina filer ba bimi ba donc ba musicien ndenge na ndenge ba bimi na sima ya defao wenge pe bimi ba to ba zui ba mbongo ba zui succès pour ba caler defao ko ya siko ya defao aye président Kabila Longwe président Kabila pa fundi etakanye ba musicien ba te ba defao aye lisusu joa za kana succès ko beta biso ko pat so ba lisa ke mwamba ba mpuku akende na ngoku na toyebite donc ana na 3 liwa entre ba musicien ba bomie entre kufina kona o entre showbiz na ye asala oyo abanda ko sala tongo na 3 liwa kolo na ye wana ndeko kufa na ya va kufa mukolo te a abanda ko continue na defao na kufina mukolo Olomide ya. Eh kasi siko yokolobani. Siko na lobby boye. Ba mikolo baze bela wana. Kasi ba mikolo ope baze bele. Malgré ça kola ki pe déjà 63 ans te. Kwa kufe. Eh za mukie. Na yibisho li defa za na 3 liwa. Showbiz ko tramfuni na masoko. Ou bien ba ndenga landi lo kosa mbongo ba ke bomele kuna ou bien ali mwamba ba mpuku na ba musicien na biso. Aza na ba liwa mi ba misatu wana. Malembe, malembe analyser. Ozolo ba pena kitoko. Kota la ndenge lo bisho bizwana est-ce que ti na moi ya lelo defa bando sala ka musala bon soki defa bando sala musala te to mituni ngape place wana mituni boni boni defa wa botite boni boni mwana mwasi ya defa ata ya kopa bimite wana yo bo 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 vérifier en obi mituna soki atika ki ubi atu atika ete po defa mwana mwa ba wè hein ba pemel pemel na defa au moins mwana moko te bo ebite te me ndenge via yake to banoko za ninga lo fumo na vie to monaki pena vie na mwa site ata mwa simo ka yekota mwana kutu ya kopa ata ya kokoselo balongola zemi to monate ata ndenge za ka fi moko bimagine ka lyo tenga zemi pa de fois zate na ibite na sima po vie pe er moto banoko solola vie pe mwana pena za akite to tuna ki pe na sika vie kuna ata oboti tabite petit makambo na bo bulenga te vie mbongo ne za ki bilamba na makamune mususu to yebite liwa ya des fois vraiment et si passe mingi kota la ete est-ce que des fois au kokufa na e parce que ba misé belé kokufa na bango za ka atiki lo côté est-ce que des fois penza atiki moi et loko to ba lobi lo pango moi si déjà to yebi azate bana pe azate hein ça reste à vérifier est-ce que situation vraiment ya des fois etika lina ndenge ni liwa ya batunyo se pesa kana au passe place wana ko je mutunyoso papa wemba kufaka libanda likolo lo kosa zera na to yebi sa yo
Papa wemba kufili wa defa loko so mbongo azaki na poto azobela amonika concert ake ipo cha mbongo na poche loko sozi c'est une science qui étudie les okoso zana ebisa yo defa olisusu alandika le même liwa wana siko tokoloba nini na profeme toloba ka mutu aliki muninga na mbongo azate mutu nyoso akundamana na mbongo cotisation ozo comprendre wana na bino ba musicien eh profeme ozo liambia analyser nzambe ba profeme parole profeme asala ka bacha aliki batu nyoso do ina kongwa mutu akokai na ngazate sankara mutu alinga ka tuta na mena bwaka e mupanzi na botole trophée do iba vie na biso ba musaka o ba rojenga ndu bocha ba ngutu musika po musaka za masa ya Georges Mbanda ye biloko abeta bando yo kali saponge onge menga shiko na ina kisikabilité. Tolobaka subo na profeme na na monde mutaliki muninga na koyeba na zate. Poso lobi koyeba na satana pa yebana mukili mobima. Mena ndenga fo. Vous comprenez? Donc mutaliki muninga na mbongo zate. Malamu tolanda babie ya defa ote. Papa wemba kufa kiawa. Babie na eto mona ki vere sa sa cheba sekei. Batunyoso bakufa ka. Maman Olive tala biso likamo. Maman Olive tala biso likamo. Balelaka maman Olive. Bongo mbongo bakumisaka eza. Des fois, bon, monaké na bilamba, babilo konayo ya tiki na ba mapango, oh biso toyebi, na bangiringi, na ba bandal, ba mapango mususu eza na ba bumba wa, mais eza makambu ya famille ne bangonde ba kolande lango eza biso. Te. Atiki pe famille, atiki famille, atiki ba super bénéficier, atiki ba blouson mususu eza primo na ba immeuble eza na ba villa. Ozo comprendre adoka tiki mbongo atiki ba sapato ngana zo yebisa bino vérité wana chez les chalets ezo yoyo bien akomba chez les chalets des fois obiso batuto yamba na ngiringi ngai na mabanga na depo masana ngamo kwa boxer premier bat ba montana na bakabo soso yambi ba ngane na yamba ba ngona ngiringi meka na lisola des fois ngo mwa mke batu baye ba ngo oh chez les chalets yebi komo na chez les chalets des fois abazaki pe musicien ya vie na biso shora mbemba batu baye ba Ozo yoka. Tapé na vive à la musique. Vive à la musique abeta te. Abeta na vive à la musique te. Tapé na ma papa wembati. Te ayemba na bango te. Te ya sala okese na yemoko ayemba na bango te sala okese. Aleka na ba shock star azai kwa aleka te. Eh, te okese moi za pena ngingi tu fuali aleka. Aleka na ba okese belé. Eh, na ba okese belé yana esengi pena. Donc expliquer en aussi mato ebisa yo vie na endenge vanda. Ozo comprendre hein. Mais na minute to lo ba defa tiki mapango tiki bilamba danser. Mais atiki mwana te, atiki pe mwa cité. Mwa sha ko bimonga mwa sha defa aza chor. Mwa no ko bimonga mwa na defa aza chor. Kwa defa tangu lelo ba musicien belé ba kota showbiz ya bandango tanga tanga 3h35. Wana to ebite na ba 1900 soki ba 70 combien soki ba 80 combien. Batu musu ba botama. Memela e ba mbongo efungula e ka showbiz ezeme. Bo ba musicien zo mona na Kongwa. Ba musicien beti ka nzemo moko na simanda kwa ngindi kamnyabe. Ba sala ka kopini. Ebi ba musicien. Oh. Oko tanga to ba kombo ba. Mama. Na tanga lo ba kombo. So na tangi leo bakombo ba okanga yo to ba okanga na yebisa ko na litoyi yo tangi oh ngana litoyi tenga na otu na yebisa ko na litoyi basi na litoyi ngana yebaka ah moni oliga na yebisa na litoyi oyebaka oyebi bango ba ser na nyoyo ba songolo mpakala ba ivo lambo kota deja ba showbiz ba kota o ba kota yango moni ba zimbongo ebele showbiz efungoli ba tebe so lingo yeba musicien na showbiz yambaye moi le boko na ngande na che tout droit boyza na misa mais yeso ka che tout droit be salibu po elembisa ka mapeka uzi ba tranfunyo na sima na njila zulu njila velela njila kulanda place bizo to sumbela ko uzi bo transistor a mayo aneke elembisa ka maboko ele wana mutu bizo za yo ya banotia yo kutu eh le boko se elembi po azui maya sima mabe ozo comprendre. En tout cas, analyseur, to. Déjà, on est vérité ça. Vérité, vous voulez les poulets. Si quoi, muto yo, abimisi defa ou lelo yo kata banze moneza lofumbo. Yem ta sali ba arrangement, sali mak. Azayi na empire mais muto ya defa. Lofumbo na defa ou bandeni. Lofumbo na defa ou baza, lofumbo defa ou yaya na lake. Nandenge ya kikalabilité ba yeba depuis kala tango lo nani defa azobeta pa shora mbemba lo fumboza tango lo fumba komi na empire defa azayina ba shock star ba nini atsali bing star ngi ya nzamba azobeta baz lo fumbo pa zoya kobeta la baz ale tango ngi ya nzambe ba ke ba poto ba tikali lo fumbo si kwa azo sala arrangement pa lo fumba sala arrangement. Le fond basala arrangement car pas de faute. Pas ouer en son. Okay. Intervention rapide basala ngoyé na flamme kapaya.
flamme le fumbo soko yambi we ranson na koyibisa ngo moni mikolo na album na biso premier chant we ranson ni foye mba pona yibisa ke na bivie tant ko tena tenise vie mbongo bozo kabate vie na nga we ranson ko kaba bozo kabate yembela biso lukira biso pe mutu moko azana mbongo ebele nzembo ezala ya ye yo we ranson yembi we rabi wi analyser bosalinga mingi yona lo fumbo po analyser ya pe na yivo lambo na pesa pe bakire bele na wenge na lembo ndano zo mona ya mbunda dog analyser za mutu moko na mboko ce qui gouvernement vani pena il faut la gouverner à vie de Kinshasa wano moni ville bongi so bo tenga gouverner à vie de Kinshasa mboko ya tanga na lokia ngote gubu mboko yeke bonga kate mboko ya Congo mboko yeke bonga te ata passer mboko isu neke bonga te ngane muna ko bongisa mboko alo sambo beleza mboko alo sambo esala ke lokote yo yeba mabonde lo ezoza mabonde li esala ke lokote un ozo sala na mabonde li muto ozo sala ne mabonde li wana ayebanite kombo na yete Osani, muto azo sala mabondeli, kombo wana azo sambela wana ya nzambe te, kombo na ete. Po yona tatana binona na opesa muninga kombo. Oko opesa muninga kombo te? Zonga wana istora lofombo la defa. Lofombo na defa, otoza wana, lofombo arrange babiloko ya defa, apesi ba ide, abeti baza arrange, po waza arrange, asali son, asali tu, vie defa, okoto yemba boye, salabwe. Tango defa bengi sara batutu, ba montana, batutu ba kena, ba ngonyo so babeta, ba demo, ba zongi me lofombo, asala wimo. Atika na nani. Pe moi ça le fombo bien des fois il s'est awa toza na boulot. Donc il elie le fombo elie des fois. Donc muto azana souci ya des fois. Lokola le fombo na Montana azate. Ya côté c'est showbiz te. Te alo le fombo côté eh wana banga ya côté. Le za ba vérité toi le fombo nginda te. Le fombo nginda te. Tulala ka banzala toza kana biso to sala ka ko to sala. Le fombo nginda te. Le fombo vana na showbiz. Le fombo pe akuba. Te soko oyambi le fombo. Le kola za maladi so la mili le fombo. Yebisa beta li kofi boko mona tout droit. Le fombo li du munene. Eh beta chaka lo boko boko mona ile boko boko. Boye. Eh moni ya mo se lemba. Tarangai. Tara ya yo. Showbiz si ba bete na nzila zulu nzila velela, nzila kulanda. Azwa deja ba bor. Tiko boro wane za kechanji na mbongo za kaya kisite. Ba beti yo ba pesi yo mbongo. Nga kutu ba mitsu ba benga nga mengabi yo analize za transistor. Tala mutumoka gayar. Afimba boye ozo o tranfunye nga salani. Do ina boya koto wana pona zwa tranfunye ma nzila zulu nzila velela. Otro ba maderanjima buka jeriko. Mwe mama ya kana femi ino kite na kodaye. Yango ba mizise ba zoso. Yoka si batu nyonso batoni na mbongo yoka si miziki ba jeno nyonso ba yeye lelwa miziki te bazo zwa pena nzila zulu nzila velela bazo lemba lemba la ya otala bangoka omona mizise moko tanga bandaki azali na courage omone ka bo me mizicho ye munene alembi akokosa ona liye ba fromage bamba te azo zwa ngo ya sima po yango eza kana mbongo mama na ngai makambo eza nde ya minena sikolo fombo sikolo fombo ndenge toza boye Tozo sayela en charge matanga ndeya matanga yenda za mutu train talaka tata na nani alubinga na okendete tata na defa eh alubinga okendete lo fumbo zo charge lo fumbo sikwa zo charge charge lo fumbo zo na nzembo tozo sayela defa na charge na souci tozo sayela deja nzembo ah tozo deja na studio tozo sayela nzembo mutawa yemba chante les grands chanteurs ya ok jazz ngana zo kwa luambo na luka kabata ko yemba na lukiluki na tali na kongonga biko landa ba 67 ba mizise musu ba osa 67 biko yemba te na yeko zo maiko crane ya ok jazz Kundoli siko maiko crane ayemba lokola Carlito asabu Natali boy na ingana zo eriche me eriche pe bakwenda vutuka ko sote Natali boy na ingana zo burompela Natali boy ah fere gola pe tableau na ye toni fere mwana batu ayembi mingi abeti ngabite fere gola vanda na yo to lukata mizise muso ata po fere bakingana yana yemba na ngabite vanda yo so yemba bayo kape maiko maiko crane Te fali na banje mwana okokate banzela na okene te bango banzela na ba okokate banzela ne to sale talaka na za mutulukola na za desanda ya luambo makiadi na kena simitio na bi grand maître na gombe olobini ya bite zwa ba mizise nenga bando zwa ko landa 67 zwa bango ndenge kestera bando ko zwa bando benga nkunga zwa ba chantero ba yebi ba yembi nzembo etika libela ya omoni to zwi mariko Eriche soko ziye akolinga yemba me akokosa kosa yo akobeto 12 na yako yemba azongi boye bango 12 elekite
Te bi na fila ko kokate yembeli o tozoli ngato yembeli nze mwaneza batanya ba Fabri na filete. Fabregas ko kokako yemba yango te pona nini na muziki ya kota teatre mingi ki dinosaure kota. Do yosoko bengi bato inobio chechane pa mundele moko. Oh, muto azo yemba contre ta si leta biso tozo sela ki luambologie. Na ki luambologie ba lukaka ba chantero ba chanta. Ko betela nga ba musicien ba na six. C'était six sena ko yeba ko yemba muziki eza different. Na biso eza neti Josi Jane. Jos. Yebi sanga chanter nina leki sangisa ba bina filé sangisa ba nani o lotangi o ba Fabregas nana leki Jos Jane nana ko. Sipe Jos Jane. Tena tuni o tena na ye calendrier na eza yeki likolo. Nana leki. Me bango bazana fixe biso tozo sala chant etika la lokola i chant yo ba yemela boule. Me to moni pe ba ibrator ba opela. Bon, eh, vibrator, ça va. Vibrator, pendant pour les chapeaux. Vibrator, ça, vibrator, bien, mais vibrator, là, dans un problème, là, analysé. Papa, chéri, j'y ben, piano, moto, pamba. Mundela, zwaka, gouyo, kana, ebisayo. Mundela, zwaka, gouya, go, sala, kaya, dessin, na, beauté, nae. Tant que tout ça, émission, mogo, zakre, na, katikati, sankara, mupanzinga, ibo, enanzondo, na, beta, sankara, biloko, mogo, sankara, zwaka, o, jiba, benga, na, plateau. Abi, analysé, le gozo, tamula, ma, kolona, opeso, kare, na, ndimi. Nana, zwaka, vibrator, il fallait, l'an, de la santé, ake, gozo, kare, na, pas, jibe, mpian. Moi, j'y go, moi, kanda, na, zaka, na, ngo, koto, na, il fallait, l'an, de la santé, a, na, problème, à santé, mais, ya, j'y kare, na, tiki, ah, na, j'y santé, mais, vibrator. Vibrator mama na chanteur na ndenga mukiete na ibiso soki ye pasaki na tan na yoki album na ye na yoki ba chant tuka soko zobela mutu pa so moni malade otozu ya sinizito o ile tambula soko yoki nzemo vibrator malade sin na oyo ka pebe kam ana voix bien ya kitoko masa na su kitoko kitoko me niveau ya ba chant otozu ye mbeloyo eza niveau na bangote salaka tozu toke na oke jazz na kofi olomide te kofi pa okokate niveau ya chant niveau wapi tozu kele tozu maiko chante Maïko cha abo de la fora ko kende nango Jibe piana Jibe piana ko kende nango Maripol Ma Maripol ko tele masa ko kangote oh. Tanga kaka na zo ebiso te tanga ba Kene suzu na banani po ba grand bango ala ko kende ba Chan yo tozo sala Jibe piana ko sala ngo Wera sonne de la jengra ko sala ngo ko fiolo mida ko kangote ako tire biso wanate eta ko ba buula ko kangote tanga sunani En tout cas vibrator ako ko kango Nani? Otanga sunani. Gezi. Obomisi bango. Wana bena na zi problemi ba ke kampisi. E bandelika ya sha koyi makale kale. Yes, ma weta. Akoko kate na ke kampisi. Wana ba tala o tozo chanter na gamme.